Ça, c'est télé-réalité de Mama Bibitan Tsora. Ba mama, vraiment, tosalaka mwa effort wana ya kobibisaka bana, bayaka kosakana na bapark, esalaka mwa bien. Kotala nga vraiment, Mama Bibitan, nalongi kaka mosika na Belgique, naye kaka na Irlande. Mpo nini? Bana basakana, oyo bango mo bakolo mboka balobaka baenjoy mwa moke. Réalité eza bien, lokola bana baa na vacances, il faut kobimisa bango, baye plage, bake shopping, donc bake bamacdo, il faut baenjoy mpo eza temps na bango, baa na vacances, il faut baparent. Bandimi ya ndenge nini babibwakelaka bango escalier? Tala ndenge nakomata, tala ndenge na. Maman, j'arrête de fumer. Maman. Bebeka. Tu vas dormir chez moi. Ah, maintenant on est dans notre pays, maman. Ah, ouais. Oui, on est maintenant à Dublin. Mais bokiti quand même na retard, hein? Bomata mpe na retard. Tokitaki na retard, tokiti mpe na retard. Ah. Elo etrainise biso babagage. Bagage na biso awa. Ezoya bazofasilite ene tokomowelela yango awa. Hein? Surtout so ekotaki liboso, ebima nsima. Mama Bibi Tansona. Soyez les bienvenus à Dublin. Belgique eye congé na Dublin. Eza ya koyinda, eza ya kolanda. Bamule batalado ya mibale, hein? Bamule batalado. Basi ya bitumba. Bomoni? Émission tosala. Ezala nde suka. Ah bon? Po Belgique eye Dublin. Bon promettre, hein? Ezoyinda. Eyinda. En tout cas, Mama Bibi Tansona. Basi ya bitumba. Bomoni? C'est bien. Mosala kaka mosala. Bovivre. Mosala nde tozotambwisaka. Mosala nde mosala, hein? Oye nde kobanda siko mosala. En tout cas. Omona ongaka bino moko. Ça, c'est télé-réalité de Mama Bibi Tansona. Na kati ya Dublin, na Irlande. Comme moi eza makasi, yango nazoprofite na bana, tokomai kosala bashopping. Vraiment, bamama, comme moi eza makasi, toprofite kozala na bana, esalaka mwa bien. Eyebike babelge ba makambo otiki miliki no. Evelyne, reste là, zwa miliki no. Kasi eyebike Joyce, Joyce osalisa mama sport. Evelyne, tiens, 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 Dios. Ay, mema miliki tokende. Mais on va partir, hein, donc. Ici, ce n'est pas le parc pour jouer. Oh. Mama Bibita Nsona na kati ya Irlande ovivre kaka aosala micro promenade. Donc shopping center center. Tokende na shopping, tokende Desco. Ah, Desco. Shopping center esi toleki nini? Tokende vers city, vers city center. Ah. Na centre ville. Centre ville. City center eza centre ville. Tokende sikoyo na centre ville. Eyebi tokoki no mpe kotya en direct na Facebook. So okoti Facebook, so olingi oenregistre, otie kaka en direct ndenge ozotambola, bato baomona direct, baosala mpe bacommentaire. Okota so ofungoli page na Facebook, otie video en direct, otia yango bamoko mpe ekoti. Mbote na bino, na bino nyonso. Mama Bibita, mwasi ya bitumba, naotambwisa ye amona. Dublin, Irlande, oyo ebengana. Aye ose émission ya Kafuka. Hollywood. Boyebi ke Noela abi awa eza New York. New York. Noela abi Dublin, Irlande eza New York. Ah, efai nazwa babisi na bino. Alobi ayoki baoloba anglais, mpo na ye eza New York. Na États-Unis. Voilà. Noela, vraiment Dublin eza kitoko. Bino bo bomonaka, omona na bilili, eza vraiment kitoko. Nzambe toya biso nyonso bana Nzambe, baleki ya Jésus. Ya na leki nde omonaka. Leki ya ya na ye aye ota, aye na cadre ya émission, aprofite mpe atala ya na ye. Tosala bacourse sikoyo mpona bana. Azoklase yango sikoyo na motuka awa. Vie sociale. Vie sociale. Oui, c'est vrai. Kasi eza mosusu nango mpe yango na te naobimisa kaka okaongo. Bemba. Rubero, Rubero. Allez là-bas, allez là-bas. Bibita, oh, Bibita osala nini? On a fait un barbecue. Osala barbecue? Oui, à l'occasion de Bibita. À l'occasion de Bibita, hein? Oui, Bibita Nsona. En tout cas. Aye na Irlande, yoka ndenge bayambi nga. À l'honneur de Bibita, hein? Oui. Franchement. Kitoko makasi. Mais namoni ozo ozo benda kopo te, hein? Malembe malembe, hein? Omela na ekenge, hein? En tout cas. Esala yango eloko te, te besongo motu omeli omeli nani mafuta ya nani ya sardine, esilisi yango. En tout cas. Bamindele nde bazoponela biso indépendance. Oui. Non, non. Donc moi sikoyo ezotape vraiment. Mais kala mingi te okita nango. Ya Lorenzo. Lorenzo. Mais ye mpe azali espoir ya bakongolais sikoyo. Apoye azosala mwa. Ça va toi? Ça va? Toza na nzela, toza na place ya kokende, toza na aide. Mais sikoyo Lorenzo sikoyo. Est-ce que bienvenue à Oya vraiment? Baza ko défendre communauté internationale. Ah, défendre la blessing, hein? Ah, ok. Donc, que blessing azolala, non? Yeso bokati ye pongi. Bosisa yango, hein? Bovivre yango, hein? Lorenzo sikoyo aza moto ya wapi? Po kolela moko na bino nyonso bokobaye. Mal à l'aise mbala moko. En tout cas vraiment. Micho osala nini? Osala nini? Okala kwanga? Eza moto, hein? Donc kwanga ozokata yango moko ofuta olia, non? Vraiment. Mpona welcome ya Bibita. Bibita yango yeyo. Miliko yango yeyo. Vraiment, accueil oyo. Eza bien, hein? Esalaka mwa bien moko. Esa mwa elengi, hein? Vraiment, elengi makasi. En tout cas. Tala ba mama Dublin. Oyo kaka na mabanga. Ya bana bwaka ya nyonso. Bango yo. Lelo omoni bamare yango, hein? Bango. Vraiment. Oh, Oh, maman de fleurs, hein? Ndoyi na nga. Oyo ma fille ni. Ida. Mama Ida. Ma Michou, ma Florence, mama Jeanne wana. Bao yaka bango wana. Claudia, maman Jeanne ye kuna. Avec Rodolphe, président et tout et tout. Oyo chef alobi te, mais azalaki na baconseiller. Elisi aza favori. Ezalaki na bato wana basala. Namona ti lelo mutu mwindo asengeli kaka bongo ndenge wana chef basukisa soko démocratie, démocratie, ça marche. Kasi otali banda coutume na biso, banda ezali kaka bongo, banda civilisation noire yaka. Parce que démocratie, bato mosusu bacomprendre. Bacomprendre yango te, bazwa na ndenge mosusu, oza n'importe quoi, ofinga mutu, donc n'importe. Lamsu mpo baotala dal mai. Pilipili ezalaka. Ah, sala ya moke. Kombo ne nani o? Oyo ya théâtre. Modero. Modero. Bango yango na esprit ya modele okofina boye. Okopona lokola gateau. Bomba nsima chauffe. Il faut bo chauffer, on chauffe na combien de jours? Ata na 2 hein. Chauffe na 1. Chauffe na 1 po ba chauffe na 2. Bon appétit hein. Merci. Olingi pilipili? Pilipili nga so nali. Bukulu nasala lelo hein? Eh, nasala bukulu ya baseba. Semoule. Père avec nos frères, on fait un village, un village. Oyo na moto nyonso eza Baza batata Soki ayebi soki papa aza esika boye, oyebi kolokalize ke meme akoti yo apesi yo te otango alobi te oyebi kompani te azosala. Ça va Joyce? Ça va? Est-ce que ça va? Ya Noëlla et puis Oli. Ça va Oli? Tosisa kolia sikoyo topema. Yo opema? Topema. Mais fallait tofanda biso nyonso elongo koto kuna. Tozoya kovanda. Todevelope bamasolo bino bozopanza Saint Esprit. Bokabola elimo santo. Toya kovanda kuna. Noi, bokabola elimo santo. Kitoko te. Eh. Oui. Sikoyo mema mopaya kote oyo. Mema ye kuna. Mopaya azotiaki mopaya. Bien te. Kuna sa charisme. Kuna sa charisme. Bongo oyeba ndenge kaza. Papa bavandi kaka bango moko. Ayo bana. Ezalaki ata oyo kopeshe jova ateye kaka ndenge yango. Job, ça va Job? Oui, ça va bien. Toi tu grandis au jour le jour, hein? Oui, je... Comme Bukati. Vous grandissez vite, hein? Ah ben ça c'est bien ça. -huh. Lui aussi il fait du sport, hein? Oui, oui. Ndenge ezali. Kende mangoni kitoko. Ye mei. Hein? Ebi émission na yo osala sikoyo leo okotanatongi yo na ndenge ya mokie te. Naobi bakomaka bamapasa te, omona baluki awa kaka komona kaka. Mais oui. Mais oui. Ebendanaka. Eza makambo. Moto amemi ye na taxi, opesi ye merci, ebongo ya batisi. Allez. Eh, Donald Trump déjà bakomi. Donald Trump déjà bakomi. Donald Trump. Son fils déjà bakomi. Son fils Donald Trump. Ya ba boss. Kaka moko. Nakoma na vie ya libanda, nakoma kovivre dekengi oyelaka mporena mpe bakasi mabe ekoti mabe ale mabe ekoti ale mabe ekoti ale mabe. Kosupporte. Omoi ndene omoi sikoyo reseau ye makasi lokwa amoni blesi. Non, mais Eh, bokata ba fleur te please. Bakiti yango oyo awa. Awa bato. Bana bango te, mais awa mpe bato baza te. Yovanda awa. Mulunge. Allez, Oli, allez, assis-toi. Allez, Ah, peso okita nani ofandi kaka. Hein? Nayebi kolo okiti te. Te, eza nango na moto te, ezalaki ya mama Jeanne aki orelaxe nde na salon. Ata na intérêt. Bon, oyo tovanda bino. Nakokende ko. Mulunge nani? Ezali prolongation. Ok, nini oyo? Falsa ya extra. Yaka kasi. Ah, prolongation mpenza. Nga ba 15 minutes. Premier mi-temps yango. Premier mi-temps na Ah ouais. Donc batike na 15 minutes lisusu. Nga sika ba 15 ba prolongation na linga yango te. Match eza nanga. Ba prolongation na linga yango te ngai. Bongo 15. Po déjà match na kipara te. Soki otie so ba prolongation de 30 minutes mosusu supplémentaire. Eza ebele. Oyo eza deuxième tour nango. Oyo deuxième hein? Mpo na mwana batie wana cinquième tour. Te oyo deuxième te. C'est la première. Première. Mi-temps ya Ya ewa. Premier temps. Hein? Bonde ni batie place wana place. Minute. Faut ba récupérer. Même super na football. Obala mobali alingaka bale donc fo olingaka kaka bale. Mi-temps ya prolongation. Après ça, Oyo eza nini? Oyo eza fo ovivre bolingo na bino, yo na mwasi na yo. Eza makambo mwana yaka apres, eza makambo ya biso na mwana. Wana aza nde kaka gift. Eza cadeau ya Jehova, mais eza question te yo ovivre te sans mwana. Bon, so eza nga na baso eza mpona bana bato baboti bana 5 6 7 bakabwa pwani po bino deja bolobi yo soki bana libala fo eza soude siko bana yango boboti bango. Bana ezala soude entre football. Po bautela bolingo eza yo na mobali na yo. Bana baza bavictime, bayaka apres. Tele réalité ya mama Bibita na Irlande. Na ola botala oyo eza tele réalité. Nde moko bo vivre yango. Na ye sikoyo. Akima. Ye ya balole elongi akima. Sikoyo na ye sikoyo epa ma bienvenue. Ce qui est important ozala. Ma bienvenue anime na bato. Longola na mutu na yo totala. Ozala bien. Longola na mutu na yo totala eloko nini eza na mutu na yo. Nini te? Air France. Air France. Soki na longoli ka boye. Air France eza kuna ebatami. Longola Air France. Air France. Aéroport Air France. Wana naza mwasi soki na longola kaka mobali. Bakokoli yo. Nalongoli mpenza te balongoli. Ekoli esali bien. Dadi tala. Tala ndenge amonaki esali bien te. Boye esimbi. Ekoti na mutu. Donc double face ngai oyo. Oh siko Air France. Air France. Air Irlande. Oh boye siko Air Irlande. Sikoyo aza na comédie, eza batala aza na aza na tala. Soki na théâtre de chez nous aopanza mabe sikoyo. Te ngai nayebisaki ye 2 cm zongisanga na mule ya classe. Bongo ekola basere abandi azwi tondese tondese mpe ezotinda elobi Amoni koto 3 cm, koto nde nakitisa koto ekokana, akitisi ekomi 1 cm, koto 2 cm ozokende kaka. Ye apaloli le nyonso ko sikoyo ofuti ye mpe na salon akei batie 2 cm, baokende kaka baokende tie ekomi boye. Ya mindele. Ya bato mwindu sala na biso kaka. Yobota, yobota. Eza kobota tiki Bowa ye wana. Eza kaneti moko, pake moko ya kaneti ya njinja otia na quelque fanta, otia na congélateur mpo eza moko eza okangama te ebendaka. Nayoka banjinja bazobenga nga. Banjinja baobenga yo eh? Olingi njinja eh? Kabujo yo ozwi chance olie kwanga bien. Omoni mami alingako eh? Ah. Ye nayebisa ko kaputu nalingako yo mwana na ngai liboso ya mobali. Omoni nabombeli yo kwanga bien. Kwanga eza pasi te. Kwanga mosusu ebimi otieka feki otieka nini. Oyo babandi sikoyo banani? Kaya na ozwa ye. Bozobanga boye mpo ya nini? Azobanga. Les doyens, comment ça va? Comment ça va mon chou là? Aya obeta likolo makasi hein. Bien. Oh! La vie est belle. La vie est belle, hein? Tanda beti ballon, tanda. Belle, hein? Olia, Bomela, la vie est belle. Ouais, on dit qu'une seule fois. Non, abeti mabe, obeti. Comportement te bato bamonaka kaka. Kasi nalobi baréaction na biso mosusu. Mikate ya malili. Mikate ya malili. Yo lingi ya moto te. Nga bazobotola ngai ye. Merci, thank you. Nameli mai na molangi na molangi na naotambola naoka aboni ko kipoto ti awa meme naobwaka yango wapi ozomona sikoyo omoni sikoyo Obangi molangi na balabala. Ngai nakenda na papier. Nazomona place akobwaka papier te. Na nzela nazomona na nzela nazomona basalite. Mais nazokoka kobwaka te. Babwakeli yo. Basalite plein. Babwakeli yo. Namoni Pesa wadi. Namoni scandale. Nazomona ngo basalite. Mais nazomona kilo mpo nabwaka. Voilà. Nyonso ozonga na milangi En tout cas. Te okoka te. Okoka te. Te obwaka te mission. Okoka te. Okoka te. Michu. Okokoka te. Te yo Michu yo okoka te. Okoka te. Ezali na liboso biso nyonso nazobwaki nasadapta nabwaki nabwaki. Omesana. Omoni vi arevese yo. Parce que ye ata awa akokaka na ye. Ye akokaka na ye. Kuna eza yango te. Ye sikoyo pieton Mosusu ayaki te, ayabeteli zonga na mboka na Obwaki neti moko aotala ye Moyen te, okoka te. Otambola kuta mosusu na bafulu. Te osa. Te malgré basalite wana. Makolo nyonso nde eyeke bafulu. Malgré bafulu wana oyoka loboko kilo mpenza bobwaka. Oyebi ngai azalaka Okozonga nango mpasi na place. Nakende na voiture mai ya motuka nazala lia apo naoke kuki na mosala omona. Bato mosusu baza mwa akiti ne vitre abwaki na ye na bazamba, me nga nabwakaka yango te, natika yango kaka na poche wana, nakeye mosusu kaka nakoma mosala na longoli nake. Alobi nga nabwakaka ye sikoyo, soki toza na car mpo ye abwaka. Encourageaka ye. Omoni basecret bimi ya basecret. Omoni ye. Obwaka mpe donc tobwakaka bwaka awa. Omoni ngo ye basi balobela ye na nzela. Balobelanga koko moko abi nanga. Basi basileka ye na nzela. Basi basilikela ye na nzela awa na mondele moko. Ndenge abeta ye. Asachele ye mpenza. Natalaki, namona lokamutu aza te, aza yango na salon. Boyokana loko mondele asala nini? Aya awa. Abona ye kolokota. Ndenge asiliki. Ozwaki. Azoi ba f, azoi ba f ya kosala te. Bafingi yo. Na ba M babizozonga bala zamba oyo. Na ba M na ya mobali na ya komilinisa. Ndenge mpe bosala yango, ndenge biso mpe tobulelaka yango. Na bino mpe. Ndenge bobulelaka yango, ndenge biso. Ndenge akochanger. Bomona te, akufa te, bazala kaka wana. Ndenge Jésus achange ngai, mbula akokufa te. De banzembo yango ko ndenge mpe kozwila yango, ndenge mpe biso tozwila yango banzembo yango. Ndenge ozila yango, makiba ye bamama bazala wana, bamona ndenge afuka. Bakufa te. Bakufa. Bakufi na ya kobala. Escalier, tala ndenge nazomata makita na bango, bato babile. Makita na raison. Ndenge opafuka. Bakufa te. Bakanete na otia na banzembo ya bandimi mobimba bambwakela boye nyonso tite. Eza pele biso badroit de réponse na bango, bamipesela bango. Bandimi ya ndenge nini babibwakelaka bango escalier? Tala ndenge nakomata. Tala ndenge nazomata. Nami filme kaka. Sikoyo tozokende park, tozoyotika bana basakana mwa mokie na park. Nayebi kombongo te na park kaka, bango moko bakolo mboka bayebi kombo nango, bakoexplike après. Allez. Eza Mathieu Bishelela to adme image. Azalaki innocente, faute ya l'amour, motema ekonaki ye. Ngai te, ngai te, ngai te, Ferre Beshai. Bon, ça c'est Bible Irlande. Côté awa na droite, eza pape Jean Paul asala nani messe na ye. Palais présidentiel na biso, ndako ya président yango. Entrée emonana te, yango ndako ya président ya Irlande. Mais oleki mbango. de mama Bibitan Ksora. Bamama vraiment tosalaka mwa effort wana ya kobimisaka bana bayaka kosakana na bapark, esalaka mwa bien. Botala nga vraiment mama Bibitan, nalongi kaka mosika na Belgique, naye kaka na Irlande mpo nini? Bana basakana oyo bango mo bakolo mboka balobaka baenjoy mwa moke, esalaka mwa bien makasi. Ata biso moko bamikolo kovanda na ndako mama craquage, oye ozosakana na bana, ozomona bapromenade, esalaka mwa kitoko. Tala nde bana bazosakana vraiment, bamama bana ata na ndako so bozongi craquage ekozala te. Meme so tindi mwana mbangu akei mpo nini? Nayebi ke mama azosalela ngai makambo oyo ngai nazosenga. Donc ezalaka vraiment kitoko. Bamama, kolanda exemple oyo eza exemple à suivre. Tala vraiment bamama na ngai, moi yango oyo kovanda na ndako bacraquage makasi. Po tomekaka kobimaka na bana, so tolongwaka toke restaurant, bana balie, après tozongi na ndako, esalaka mwa bien. Allez, bye bye, à suivre. Jump up on this. This way, bro. So I can take my own. Mom. Right, now you have to wait for him. Passe comme ça. Ça c'est suite et fin ya télé-réalité ya mama Bibi Kamsoma. Sikoyo toye na plage na bana po basakana mwa mokie, comme moto vraiment eza lelo. Naye na bango, bana bango wana si balati bamayo na bango, baobongama po tokita sikoyo na plage, banage mwa moke, esalaka mwa bien. Ça c'est ma copine privée, Monique Ngongo. Depuis Bakine, toye kokuta lisusu na Irlande. Ah, eza vraiment ya koyinda dégâts, oyo balobaka dégâts. Monique Ngongo yeyo en personne. C'est ma copine privée. Bino mo bozomonaka tosala émission na ye. Bon, mama Monique, yo koloba ndeni mpo eza télé réalité ya mama Bibita. Donc lelo vraiment eza suite et fin. Toye aussi sango na plage. Okoloba nini mpo na bana? Ah, nga mama, likambo ya oloba eza nango mingi te na se. Ok, lokola eza congé, télé réalité eza bien. Lokola bana baa na vacances, il faut kobimisa bango, baye plage, bake shopping, donc bake ba McDo, il faut baenjoy mpo eza temps na bango baa na vacances. Il faut baparent bosepelisa bana na bino. Nde mama Bibita Ntio nasali de Belgique na kati ya Irlande. Talaka eza ya koyinda, botala bato na plage. Ebela encore lelo moi. Bana baye kosepela vraiment, baye mpenza koenjoy oyo balobaka monoko na bino. Merci. Naye mpe napesa ya Mado merci na papa Viki nde bayambi Bibita, nde bayambi biso vraiment. En tout cas na mwana biso, kombe na kombe kimi Rodi ekoti e. Esa eloko te ya Rodi. Ya Rodi, tosepeli vraiment. Vraiment accueil kitoko, tole bien, tole ntaba, tole kwanga. Vraiment tosepeli, tele réalité nde ya solo yango oyo. En tout cas merci. Bino bomona bozala déçu te. Vraiment ngai nalingaki kosouligne ba mama. Moni comme vacances yango esalaka mwa bien, bozobimisa bana wana mama ngai nazosouligne pwana bobimisaka bana esalaka mwa bien. Na tozonga Belgique, omona ntina kotinda mwana boye akima mbangu mpo ayebi ke mama vraiment abimisaki biso, tosalaki makambo moko doko esepelisaki biso. Yango wana conseil ngai na kopesa bino bamama, mais bolanda ngai nano mpo na okita na bana bameka konange mwa moke wana nde toclotire odi obianga tokita na saki yakita na saki. Maman, on peut aller descendre. Bah, nous, on descend. Mais attends, on va descendre ensemble. Elle est pressée de descendre. Faites attention avec le sac. Azotokita koko ezali. Yo ke na ngomba wana wapi? Nalata sandala caoutchouc. C'est gentil, merci. Pusana te, pusana mwa kuna. Ah, mais c'est pas grave. Viens à la mer. Il fait chaud. Hein, Joyce? Parce qu'elle a peur. Tiens. Joyce. Joyce, Joyce, Joyce. Tiens. Kaka glace. Eh, nazwi kaka glace mpe. Yeah. New Bridge. Ah, na New Bridge. Eh, New Bridge. Yeah. Eh, eza monoko na yo te. Ça va. Toke batike mas. Yeah. Yeah. Balula Johnson. Johnson yo bazopusa yo ozalaka tranquille. Ça c'est Moni Moni en personne. Na Joyce. Yango yo nde. Yango yo nde. Moye wapi? Ba enjoy yo, ba enjoy. Ta makambo. Sama nde makambo, bana po ba enjoy, po bana droit na bango. Moyen wapi? Allez, oh moni tokekaki kovisite. Toke visiter Tike. Ouais, Tike Mas na be. Primark. Toke visiter H&M, toke visiter Zara nde makambo. Ah, d'accord. Alors, à suivre. À suivre.